Mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Télévision, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi na bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka émission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi mpe topesi bino mpenza bambote, bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Ntango ekoki oyo wapi tolukaka koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Tika tosimba babuku na bikomeli mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa ntsona mwa sambo, kaka na bopemi na biso ya mibale, sanza ya misato tosilaki bongo kokota. Tozali mpe kokoba kaka na eleko ya yambo, eleko ya mvula ntete, mobu 133 uta boye ya Mfumu Kimbangu mobikisi na biso, esika wapi biso baindo tomonaki lisusu bongo nzela. Tokendaka bongo kobalisa manaka na biso na manaka bapaya na ntina ya bososoli ya malonga ekoka bongo kozala. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo mercredi le 24 novembre 2021. Tobalisaka yango na ntina ya kopesa mpenza bososoli, kasi ya motuya esengamaka na bino bandeko balandi kosimba mpe koyeba na bozindo makasi manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Soki bankokoso mpe mituna mizali, bozanga te na kobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiché na etando. Bokozwa mpenza bandimbola mpe biyano ya malongo ekosunga bino boyeba mpe manaka na biso lolenge yango ekotambolaka. Solo tokosukaka biso na bino wana te, balandi ya Vam Télévision, se na kotalisa mpe kopesa bino manaka ya mokolo, kasi tokokumbelaka bino lisusu oyo ezali bongo bamaye maleka to mpe bongo ba événement. Tika toyeba ete mokolo mwa lelo ya le 24 novembre 1965 ezali mokolo oyo feu président Mobutu basilaki bongo kozwa ebonga ya bokonzi. Ezalaki bongo mokolo mwa lelo le 24 novembre 1965. Tala wana ezalaki bongo maye maleka to mpe bongo événement oyo tokumbelaki bino mokolo mwa lelo. Tosukaka lisusu biso na bino wana te, bandeko balandi, soki te totombeli bambotama elamu na babotami nyonso baye babotami mokolo mwa lelo. Na boyike totombeli na bino banso bambotama elamu, kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka kozala kati ya bomoi na bino mpe babakisela bino mikolo ebele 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 na ntina ete bokokisa maye bosili koya na yango na mokili. Tika tokende kotombela mbotama elamu epai ya Nengwa Tulengi de Momo. Bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo wana, molongani ya Kilandi Matumona. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, kimia Mfumu Kimbangu kati ya libota na bino. Toyebi ete lelo ezali ya koyinda mpe bisengo na bisengo. Nsima na biso ya kobima na plateau Vamu Télévision, tozokóma na ntina ya kokabola bisengo na bino. Tokende lisusu kotombela mbotama elamu epai ya tata Fukidi wana, molongani ya Nengwa Mbongo. Na bino mpe lisusu totombeli na bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa maye bosila ya koya na yango na mokili. Toyebi ete lelo bisengo bitondi biso kati ya mitema, mpo ete nsima na biso toyebi ete makemba na wangila ezali mpenza ya kolengelama na kati ya mabota oyo ndeko mopepe bakoya kokabola bisengo. Tozonga nanu kuna epai ya Nkumu Ngala, totala bonzenga bwa bino mpe totia baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Lelo mbotama na yo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vamu Television. Ya solo, towuti bongo kosepela mpe kotombela ya biso bandeko babotami mokolo mwa lelo. Bino mpe baye bosepeli totombela bino bambotama elamu, boyeba kaka na kobenga Vamu Television na banimero ya libongo affiché avant 48 heures. Manaka na bino ekota, tokoyamba yango, tokokembela na bino mpe bokobénéficie na commentaire ya ndeko Mopepe. Totombeli na bino mosika lisusu bambotama elamu. Tika tozonga lisusu epai ya Kumungala, esika wapi tokendaka kozwa ya moko ya baliteya na kati ya video du jour. Tokutani biso na bino na nsima ya elema oyo tolanda. Ntango ngonga ekokoka ya mission oyo ye nango, ye wana na molimo akoya na yo bobalana mpo asunga makanisi na yo okela oyo oyeli. Sikoyo ntango okokóma na esika wana, yambo nano bapesi yo prénom. Prénom, moto aza na nkombo wana, ye mpe ye alobi oyo aza yanga. Babandi kowela ye na ya yo propre. Sikoyo ntango yo kokóma na esika wana, eloko nini ekoleka? Dissolution na bango na mokili ya molimo. Ntango bakosala yango, balobi: bon, toprouver yango na mosuni soki aza ya nani. Bakoya, balati motu moko, aye pene, atuni yo: nkombo no nani? Omoni? Donc soki yo olobi kaka ndakisa Germaine to Thérèse, hein? Ye alobi: nayebisaki bino nini? Aza yanga, tika ye abandoka. Omoni? Soki sikoyo olobi te: nga nkombo na ngai Zikonza Monyama, alors molimo ya likonzi na monyama baye. Sikoyo mission nini totindelaki yo na mokili? Yo mvale, mission nini? Mission wana sikoyo babandi kosunga yo na yango. Nde yango ezosala sikoyo ke makanisi no ebanda okende ntango nyonso, bango baza koorienter yo ti ozokende na nzela, okomi na esika bongo, babi te kota boye. Donc okomona na mosala nyonso ozosala, soki osimbi ata buku boye, yo ozokanisa te, me bango baye kosunga maboko no efungola telle page. Kaka ndenge ofungoli, okwei na likambo oyo yo moko banoko. Ah, mais oyo nasimbaki kaka buku boye, nayoka motema esali kaka nafungola kaka boye. Ovivaka yango bongo. Donc coopération wana, yango wana etumba oyo tozali na yango. Donc tozobunda mpo miziki esunga biso ntango tokokanisa mpasi na biso, ntango tokokanisa minioko na biso, ntango tokokanisa bomoi na biso. Baye kotikela biso mayele oyo bakela nango biloko nyonso oyo toza nango. Mpo na kosukisa na eteni wana, ete monganga to moto asalaki kisi, okesomba kisi na pharmacie, okokuta lokasa moko na kati oyo bakomi mode d'emploi, ndenge akosalela kisi. Donc notice wana, bakoki jamais kozwa notice ya te ya appareil téléphonique to appareil ya photo batia na kati. Bakotia mpe bongo te. Bakozwa mpe ya kisi mosusu te batia wana. Eza kaka oyo wana. Matono mingi bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Ya solo, tolobaka ntango nyonso, tokotielaka bino maye oyo bokotalaka, bolandaka yango na bokebi mpe bolukaka kobenda ya motuya oyo ebimi liteya oyo ekokumba lisusu bongo bososoli okati ya bomoi na biso mpe ekumbela biso lisusu bwania mpe mayele. Yango toyebisaka bino, etando ya Vamu Television, etando ya yambo ya bayindo mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Totonda botondi na balandi nyonso ya Vamu Television na molongo baye bopesaki biso ntango mpe ngonga ya kolanda émission na bino mokolo mwa lelo. Bozwaki biso na nsima ya ngonga. Toyeba ete lelo tozalaki bongo mokolo mwa ntsona mwa 7 na sanza na biso ya 3, mobu 133. Tozongisa matono na équipe technique mobimba ya Vamu Television basungaki biso mpo tokomela bino kitoko. Liboso ya bitando tozalaki na tata Futila Mayunga elongo na tata Mbala Mantiadila. Mpo na nini te eteni ya réalisation mpe montage, tozalaki na Nkumu Ngala 9 Lumière Kimia Mfumu Kimbangu kati ya mabota. Tokutani biso na bino na mokolo mwa nkando ya lobi. Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani.